Bonjour, bonjour, bonjour. Bon, t'es la bien sur tes bolinga maman elle est à Nitu la pesi bino bon t'es mingi. Eh boy ma vipi. Mon kowazima, est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien. Avec Jésus-Christ de Nazareth. Nanga koi baba ye bangai, nanga baba ndeko nanga bata la nga suku baza malamu. Wande se pesange sa kese nga mote mananga. Pona koi ba keba ninga, tu ba ndeko bata la kanga baza bien. Ma titi langolaise, la fille de ma mère. Ah, la fille de ma mère, comment va? Dis que tu vas bien. Fais-moi savoir si tu vas bien. Yabe ya Zakari, yanga ya pasipe. Yabisengo. Yabe ya Zakari, yabe ya Tulumba. Oh, leki na yo. Ya, oh, leki na yo. Mama, il y a ni tout na pesi bino mbote mingi. Bino ba yebo disposa. Tana bino pona kota la. Nga tope pona. Koyo kanga en tout cas na lobi. Merci beaucoup. Ah, watoza na mois de novembre. Na mois de novembre, oyo, ezali mwa oyo. Nga yo wabino de kona. Bino mama, il y a ni tout. Na botama. Eza kara mwa yaba. Joyeux anniversaire. Hey, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire na batu nyonso tout ba botama na mois de novembre. Na moni mingi bokomelinga na moni na YouTube et belen sur na photo na ngezala na communauté. Bokomelinga na botama le 7, na botama le boy. Mais ba kombo mingi ezaka na bocha keza ya lokuta. Voilà moyen na yebela ba joyeux anniversaire ezate po ba kombo mingi ezaya lokuta. Mois de novembre ezana nous na début. Ce qu'on a vraiment là pour ça, maman Eliane Nitu a souhaité joyeux anniversaire. Aïe, joyeux anniversaire. Rendez-vous le 28 novembre. Nous avons assez grâce. Le 28 novembre, nous avons tout cause en lève, nous avons spécial joyeux anniversaire. Nous avons anniversaire. Qu'on souhaite tenir surtout au botama na mois de novembre. Et cause là vraiment, ils ont moi cause spécial pour nous. C'est le botama na mois de novembre. J'espère que vous allez bien. Ngai pe ça va, ya mette nanga na Toulouse. Chela nga papa nanga ide dia wakana. Kaka ningo cheke, ya mette akote ni ya gauche to ya droite. Wana ya ka sikri mbuko mutu yebi. O fini kepe mwa kuvertir, ya nenge zalaka. Ayo tra kaka mwa mwoto mwa kuvertir o fini kaya kaka po isa leka abia. Nazara po sa ya kubete la bino li solo mko bawiti kubete la nga awa. Boyebi ki mama ili ya nitu. Biso se duto vanda ka buba irene masiyandoki. Ibete li ka ndebo makandenge ye mko alubaka. Nga na deuxième mama imi sko zalaka mama nga sko na deuxième mama po mama zalaka moko ma sian doki mama zalaka moko me oh deuxième mama abino ba problème ezebele na communauté na biso ba ndeko ezebele ba na communauté toza na ba problème ya ndenge na ndenge ya modèle na modèle na sina sala emisio bino na emisio mona emisio bino ke awa na koto place au komelaka ndako ko yamba yo yaonde ko déterminer avenir dans un beaucoup à poto so komi na ndako mwa batimo basambelaka bakomi mawaka ka na ba église bwa ndoki na église so komi na ndako ba miyibi bato ba yibaka tina mapa na boulangerie ba koleksa yo ko yiba so komi na ndako bato ba beta ka chèque ba koleksa ni ba beta ka kula et pa yo komi na poto yaonde ko déterminer avenir na yo ezana de comment moi ça bien capable ça que maman il y a ni tout na vani mingi na lobité tika na ebso likambo poza mama moko na tera ba emission na yo mingi pe edifia nga mingi ndeka nga na lobaka ki emission oyo ya proposer pour le mariage et ça pour na ko bébé c'était et ça pour na ko bongisa avant de ko ta vraiment na mozi ndo ali so na biso na ko singa na bino so to bande ko na nga o bolinganga o bo sepela kana nga o bolinga ko tala emission ya maman Elia Nitu ba bolinga nga nyoso ya Elia Nitu TV même ata so ko za abonné ana ba tumusu ba tala nga baza ba abonné te ana ba tumusu baza ba abonné soki na no s'abonner te oki ko s'abonner na Elia Nitu TV préparons-nous pour le mariage pour que aura taka ba emission na nga te mais na za na bo singa moko na ho singa na bino ba de ko nyoso to bozo tala nga ndenge naza kosenga naosala ya gagnote ndenge balobaka yango nazosala tintane eyaya tata nzambe nazosala tintane tintane nanga naza kosala esake mpo na koede bana na orphelina kuna na congo naza ka partenaire na orphelina mo kuna na congo orphelina komona yango le cri d'une mère orphelina bana baza kuna toza na bana banda ba nourrisson jusqu'à l'âge de 16 ans nde baza na orphelina wana alors naza kosenga na bato ya motema malamu oyo bakoki kolinga oyo basepela na mama Elia Nitu kende na vandi boye otaka emission na nga edifiaka yo eyindaka yo mpe osepelaka na mama Elia Nitu tu mpo osepelaka na emission na nga
5 euros, non, 5 à 10 euros, non, 5 à 20 euros, 30 euros, ainsi de suite, selon bozu ya moto, na motema ya moto, na ekabeli na yo. Nazan pour sa bosunga, ngay, to komi na mois de décembre. Ils ont déjà engagement au moins la sinazwa. Tous en mois de décembre, ben il faut balayer bien, ben balata bien. Ngana bino tobo temi na komo tobi bien ke na Noël, il faut mona la tela basika. Na bonne année, il faut la basika. Na Noël, il faut ben balayer soso nenga to kola na mboka na tsana Congo boye bi nenga lekela. Alors na aussi na bino boye denga. Bo sunganga ibo tina na mo quelque chose. PayPal na nga ezawana. Boko mona ngo adresse na ya numéro ya PayPal les gens soko ko sali ça les gens na mona pona ko sali ça bad ou sinon benyi nga la personne numéro de compte tchili nga na compte nanga ngai na ka muta transparence ce qui bo tchili nga mbongo na bino o ya ko za na posa na tanga yake tchila ki nga mbongo na koloba o ya ko lingeza la anonyme pe to ko bomba mais au moins boko mona ba action ko sala ma parce que là je suis en train de me préparer pona ki ende Congo boko mona ba action o ye ko sala ma ndenge na ko kile na orphelinat pona kopesa bana eloko kole nasengi bino bilamba te parce que na kokomema bakilo te nasengi bino kaka mbongo soki bopesenga mbongo to na kokoma kuna bokomona ndenge nini na kosomela bana bilamba sur place ndenge nini bana pe bakolia soso mokolo yango naza pe kosenga su liselisi mosusu mpona kozwa bana en charge okoki kozwa en tout cas merci mingi na pasteur Bemi parce que ye azoki bana en charge mpona traitement na bango soko omoni ki okoki kozwa ata mwana ata moko po ozwa charge na kotangisa ye classe nzambe akopambola yo nzambe akosunga yo bosenga na ngai naza nango makasi mikolo oyo bokolembanga na emission nyonso bosenga oyo bokobanda kosala nini koyoka yango nayebi ki boya baparent boza bamaman boza bapapa ata moto aboti te aza mama ata moto aboti te aza papa kozala papa ezaka kobota mwana te to kozala mama non mwana so aza lipumu ezaka ya mutu moko me so asabimi libanda akomaka ya bato nyonso akomaka kutu pe ya leta merci naza eliki akondima ki ba retour ekoya nayebi bino nde bozalaka bayebanga nayebi bino ndenge bozalaka naza ne likeke bo kosunga ngai lisolo azobetela bino lelo eza lisolo ya ndeko moko ya mwasi abenga po ayebisa ngai abi mama ndenge nayebisaka lisolo na ngai mpasi oyo ngai namoni na mboka poto pourkua amoni mpasi mabala oyo tozalaki moto akeli ndako ya libala koti ndako mosala ka volonté ya moto te moto nyonso abalaka te po alingi abala moto mosusu abalaka mpona pression ya famille moto mosusu abalaka mpona esika aza mpasi eleki akende kakomibwaka sangine akende kobala libala nyonso tu ezalaka te mpo moto ana mposa ya kobala abi mama Eliane ndenge na yaka na mboka biso awa na France nakomela epai ya mama leki na nga mama leki oyo ya nga moko propre leki ya mama na nga propre abotami na mama na nga me mama leki amonisi nga boye mama Eliane etu epai ya mama leki namonaki mpasi oyo ka mpasi konyokola nga kosalaka makambo ya bien te nayaki mwana moke te mama Eliane etu nazaki na nga na 23 ans nayaki mwana moke te moyibi oyei ndako ya bato sika oye epai ya bato sika bato il faut basomela o lipa il faut basomela mwa elamba il faut mwa couvertir tout ça en tout cas nazalaki bien te mama leki na nga azalaki gentil na ngai te mama leki na nga avandaki na nga ndenge moto avandaka na mwana ndeko na ye te mama leki na nga azalaki mpe na bana ne mibale moko ya mwasi moko ya mobali bana kutu bazokela nga mawa mwana mwasi mama ozomona te ke ozotraite vraiment nyese na yo bien te o nini natraite bien te ndenge nini donc misala nyonso ya ndako nyese na ye moto fasala ye moto falamba ye moto fasala boye tout ça en tout cas abi nazalaki a lese na ndako ya mama leki te mama leki ye moko asaleli nga kopa abi oyebi awa ndenge osi obona ba age ba 23 ans ndenge oza boye wa mutu moko badeklare ti foka abwaka ngunda alors na kobwaka ngunda wana na obwakisa wa ngunda mais eloko ekosala bien mpo ozala bien il faut ozwa mobali il faut ozwa mobali sipo soki ozwi mobali mobali nde akozwa en charge mama leki ye moko alukeli mwana niese na ye mobali shwa na ye te gu na ye te shwa ya mama leki mpe gu ya mama leki mama leki abalisi mwana mwana sala nini akende kaka libala nzoka libala mama leki atindaki mwana esika babalaki mwana garson oyo azwaki mwana abandi kosala mwana boye abandi konyokola mwana ya bato ya mwasi akangaka chauffage garson so aokende ye mosala akangi na ye chauffage abi aosala nini aokende ye mosala ifo akanga chauffage mwana mwasi abi mama nini tunakotika na malili ti akozonga makasi kana kofinga bakouvertire sikoyo nazomituna me mobali yango ya ndenge nini o mama leki azwelaki ngai
mobali anenge nini oyo est-ce que mobali alingi nga mobali peut olingana kite biso mibale eza kope ya mama leki moto acakinga na kati ya kope mama pasi nazalaki nango mpo mama leki na oyo nakomi nango mpo ya mobali oyo ya mobali so eleki so ya mama leki mama eliane akangaka chauffage ekonomi ya kosakana te akangaka chauffage na ye so aki mosala natikalaka na malili nazosufri na malili mama eliane navanda na ndako akoleta kofinika kaka natalinga bi bandeko o vi nini ya poto vi nini ya poto poto monde boye makambo na abeta ya bino eleki bambula eza ya lelo te eza lelo nde afungoli motema mpo abetelanga lisolo mpo alobaki mama eliane nito mabala mingi tomonaka na poto swa na yo te volonté na yo te oke kaka mpo mama leki biso fo bala mpo ozwa mokanda ifo ozala na mobali me mobali azwi mpe mwasi me alingi mwasi yango te aza konyokola mwana mwasi ya bato akangaka chauffage soko akie mosala soko azonunde afungoli chauffage mwana mwasi avandi mwana mwasi avandi mwana mwasi avandi mwana mwasi abite pasi ya boye potongo eza nde boye bato baye poto lelo bakuti oza na bato bakooya mbo ya motaya malamu me na ntango akala pasi ezaki mingi potongo nde yango oyo abi mama naza na zemi nakumbi zemi mobali atikaka ngai na zemi ekangala yanga chauffage mobali akanga chauffage soko akie mosala ngai natikaka nango souffrir mama nito naboti mwana nde naboti mwana yobika place moto akufaka bato basungaki bazangaka te mama eliane kala ndenge bato bazaka bafungolinga miso bayebi te okosufraka boye te so naki bisa mama leki vanda kaka poto eza nde mwana yo epoto sika obiteke poto ezalaka nango bongo mais c'est normal il faut akanga chauffage na ye akanga chauffage te mpo ya nini yo mona yango aza lokola pala yango aza kosakaa na chauffage oka ya moto vie ya poto eza bongo eza nde mwana afokanga motema vie eza bongo abi mobali ekonomi okaka ekonomi kolia malamu te toliaka bien te na ndako nyonso na pasi mpo epai nakomelaki na poto na poto oyo so okomi moto ayambi yo ayambi yo malamu te vi na yo eza nini vi na yo ebebi yo oza mama leki obeteli mwana oyo ya mwasi kope mpo akende niese na yo akende na ye mpo olingi na ndako na yo te obi na kotia elibanda te akende me moto yango oyo obetelaki kope akende aza susu konyokola lisusu mwasi wana mpona nini parceke eza nango shwa na ye te eza mpe guna ete me lokwa yo okopere kaka azwa ye kaka azwi abandi konyokola mwana ya ndeko na yo mama eliane soki nabimi naki mpa mama leki mpona explike ye mama leki baka kanga motema libala ezalaka bo epute libala ezalaka nde mwana mama nazemi mobali atika kanga na malili kaka ndenge ezalaka moko osolasola na baninga naeza koexplike bamona ngai elongika ya pasi elongika ya mawa ndenge nazalaa kaka naexplike bango ke ngai libala naza eza libala moko ya ngai oyo nalingaki te mama leki nanga moto apesanga mobali oyo mama leki moto apesanga mobali oyo nzoka mama leki ndenge apesaka ye mobali wana mama leki azalaka na baniongo ya mobali wana mama leki azalaka na baniongo na ye lokola mama leki azalaka na baniongo na ye makambo na mo basalaka mama leki moya futa baniongo ezalaki te mwaya futa bambongo ya mobali wana ezalaki te nde mama leki apesaki ye nini mwana niese na ye mwana kazi ndenge baembadi babenga embadi embadi mama ndenge baembadi babe balobela babela baembadi nde mama leki akamataki nini apesi ye mwana na comme kabi do bayokani bango mibale ke olio bala opesa bambongo bambongo na yo wana ekikaa na konte nanga ekikaa na konte ya nini na konte ya libala moto akotaki ndako ya libala innocente yebi teke bazwa ye na mbongo ya nyongo mama leki nyongo afutaka te bazwa ye na konte ya mbongo ya nyongo ye ayebi te yamoka mama leki azola ye kope nde mobali wana asaka nini anyokolaka nyokolaka mosa mpo eza nango guna yete alingaki na ye te baninga bafunguli ka miso bayebi te omoni ndenge eza wana ava yobota ifo longa na ndako wana okende koluka basita social bayede yo basungi ye mpe balukile mambo ya basita social nazemi azalaki nango na libumu ake na asista social nde asista social azwaki ye nazemi na ye aplace ye sikoyo ndenge akendaki bongo mokolo mbongo na mama leki babandi susu koswa na ebandi me mwasi yango akimi akei
Aki pe deja za mokumba, aki mine eki. Nga fo pe sanga ka mbongo na nga. Koma yo za na mbongo wa mutu. Bo sala ba makamu na bino, innocent azala kate. Po futa mbongo na ye, okamati mwana ndeko na yo, osali echange. Mwana za na 23 za 24 an, kukele na ndako wa mobali, mwana ye bina na makambute, mwana ye poto sika, o sakrifye vi ya mwana. O pesi mwana pa ya mobali, o ya lingite. Ya volonté na ete po yo za na nyongo ya. Mutuana, mutala nivo. Nyongo ya mutuana mamale ka zalaka nango. Mamale ka bandaye kobeta ba kopi ya kokotsa bato na poto, komema bato na poto. Alia mbongo ya mwana mobali wana, ifaki aira ye mwasi na ye. Lokola mamale leke alia mbongo ya mwana mobali wana, mwana mbali akoma ko reklame mbongo na ye. Mamale ka lokwa kwa futa mbongo te. Tango mwana mwasi wana ye, nani nyasi na ye, nde mamale ka saki nini, akabaki ye kuna pona, konta nyongo na ye. Bo tala nivo ya mote mamabe, o batu bazana kuna sa mwoy. Bo tala nivo, ya mote amabe, o batu bazana ngo. Na sa mwoy, o batu bazana mite mamabe ya. Mwana nde kona yo. Uke kwa sale change na nyongo. Epa epa, kende ki uliza teke mobali ya mwali nga ye, mobali ya mwali ngi ye pete. Mobali ya kangalake chauffage. Mwana mwasa zo soufe lo kwa suke lo konini. Ata tu baki bakongole to lingana kate. Me oa ya ibisa kika hibi mo kende, o kende kose nga nini, ed na basen sou seze, kika mwana mwasa mwasa ya kongolez. Mwana jene fi ya 24 an. A sa vre poto te, a ye poto mwako, baki ko pese ya ni change ya ni yon la mama leki. Likolo kome mga batu, nwa batu nga kome batu na poto, nana akopa kome mamoto, nana akopa kome mamoto. Bosa la tansyon makambo bosa la ka. Chance basa social ba placer ye ba ko pese mo chambre tina ninga sakine ni abota ki mwana ti ba sala makamwana so ya ye ba kana ite ba futa ye nyongo a ye ba kate ndenga kenda na ye ba kate ke za nyongo ba futa mama ni kachike kana mtu ke mmoni pozo mkanda ifo oza na mobali ya mwana kendo vivre naona mobali yoyo esunga oza mkanda mwana mke 23 ans 24 kutika na maboko ya mtu na boti mwana na ye 25 ans. Akomi kofanda na mwana. Akomi kofanda na mwana. Akomi kofanda na mwana. Ye moko mubali oyo mwote yeko lobake. No. Habandiko luka ye mwa mwasi wana. Bigi ye pise mamale kina yo. Loko yo kimi asa nini afuta mbongo na nga. Mbongo nini. Mbongo yo yeba kite. Mamale kuna pise kote. Nga nazo wana kota mbongo nyongo na nga. Mbongo nyongo nini. Mamale kino alia mbongo na nga. Nazo kubengi sa mwasi na nga la poto. Nabanda kubengi sa mwasi na nga. Mwasi na nga loko la yate. Mama le kino alia mbongo nanga, voilà pourquoi pese ki nga yo en échange. Yabi, yongo bade ki konyo kolanga, ozo katela nga chauffage, zemi na libumu. Mais pourquoi tu tina koubani, pourquoi zemo teme, pourquoi explique ki nga ite? Abi ye, mama le kino explique ki yo te nga ki nga nina explique, yon a explique yon ni. Nga na heba kake, ye, mse kwa abime, so ki na heba ki ki azo sa la nga échange an yongo, nanga ki na linga te. Ay, mama nito, na boti mwana. Mote mama be, e futa kaka kama be. Mama nitu naboti mwana, nafanya nanda kwa sita sosela pesa kinga chambre. Muke na zumu kanda. Muke na zumu kanda na heko zape, ba heko pesa nga pendaku. Na heko zandaku mama elia nitu na komi kovanda, na ndaku nanga, na komi pe pose, na komi pe normal, mama nitu. Na heko linga pe mobali ya shua pe ya ngunanga, mobali ya heko lingangai. Mobali ya heko linganga mama. A bosa nisikana ba pasi nyoso. O na mwone kina kati ya. Epa inakota kili bala ya nyongo. Nyoso futa ma anasi. Bolo mwini so tuto salaka. Tufuta angu awa. Mabe nyoso pe tufuta angu kaka awa. Nesipa mama ya ejeni mongai. Eske nakosi. Nyoso futa maka awa. Mama lika yeko bela. Mama lika yeko bela kanser. Mwepi na mwkile lwema la mwtebe la sida. Toko mwa kwa senga nzamba epanye pisa na mama la diwana. Na kobela na ye. Bana ne wale mibale. Abotaka. Mwa kwa kendaka na ye Canada. Ya mwasi. Ya mwbali mwtatika la kakawa. Mwana pa kola na etika la ye mwana ndaku. Akoma kobela ye mwana ndaku. Mwana mwasa na teli kulua teli na se. A expliquer mon bal, yon e amoussou na vie, vérité za malam. A expliquer na mon bal na ye, o ya zwa ki ye. A yem si mon bal abita langa ye, situation na nge zabwe. Mama li ki a bela.
moi ça tali mon bala na se bazong ça m'a bien ma bété yango mon bala ninga to sabopé ma bala soko aussi mon bala malamu akoutu na ba conflit na famille na yo akoki pe ko zong son na famille soko teni pe na moi si ya malamu akoutu na ba conflit na famille akoki pe ko zong son na famille mais soko ko teni mbalé ba mangelé pas bien mbalé ba tamuté ma bété bien mbalé ba tabakanda nde famille ça va ni pas na ka libela mon bala wana zeki mama bi mama wana azan de kwa mama na yo ata nyokola ki mena tango azan maladi boye kendo kendo kota la e kendo kendo kota la e mo mo se bibu boso la linga ki teta na ka wana na tala na zaki na jeune pour quoi ça colle na déjà de to ba boso déjà mo se a 40 ans ma solo na ça fait 15 ans passé depuis le cas boso na na passe mon tema passe mon tema pour que ta mama liki ta mon mama liki a pesinga na libala ya nyongo nyongo na ye moko mbongo akomema mutu na poto afuta te mutu msaka memele mwasi na ye mwana na bingana ye poto mama na ndenge na ngana ndenga mama leki te na mwa mtu mwa miswa na kota bazana banga bangola na ndenge na ya poto mama leka kamacha sani ya pesinga kado esika nyongone ya zakina banyongone ya kome mabatu na poto mwabale ya lepsa habite kendo kendo tala ye abina kendo kota mama leki ya leza deja sofa mama leki ya deja na pasi bana na ya bota mwana mwasi Canada akienda na ye na Canada ya mobali mutatika la awa mama liki yemo siko yo na ndaku akumi na situation ya kubela aye kota mama liki soni abi mama liki soka anga na ngaki na yate mobali na nga muta convaincre nga na ya poza nde kwa mama na nga a convaincre nga na ya abi aza nde kwa mama na yo aza mama na yo kende yango wana na ye mamali ya koma ukamba bo limbisi. Limbisa nga mwana ngaye. Na pesa kyo mubali. Po onyo kwa mate. Mamali ki pona nyo kwa mate. Ona pesa kwa mubali po onyo kwa mate. Osa mubulu tebi. Na nyo kwa mate ubi osa kina echange na nyongo. Mubali ona sa epi sa kina mama. Osa kina echange na nyongo. Aya pesa kwa yombongo ye la ye mwasi na ye. Yo zi mbongo olie. E nga na ye yo bi bongo kwa oya ye. Na fute ye nyongo. Botala nivo. Me, na limbi siyo kaka. Mama leki ya bandi. Ato limbi singa. Mama nupa sala kanga boy. Mama nupa sala habi. Me ba konta rando za mwana mama na nga. Eze ya bine eze ya bandiko. Nga na za nyes na yon za mwana. Kis ki mwaja avwa la dedan na makamuna ona ndeko na mwase telinga na nini. Butala motema ya moto ninge za mapi. Yuza ba problem nande kono ya mwasi. Yaya na yo. Na kukola na binu bwana ba problem. Pona nini oyo konyokola siku obana na ye. Pona nini onyokola mwana na ye. Azaki innocent. Na kukola na binu. Na ba problem bozo na fami. Etali etan. Boko tisaka bana na makamu na binu. Te za mabe. Ba para mingi baka na comportement. Oza na problem nande kona yo. Oko tisaka pe bana kati. Eza bien. Te za manamu. Te za mabe. Bo melanja kati ko tisaka bana. Se ne pa bien. Pa bien du tout. Ya malamu te. Mama leki wana. Akanisa kwa sala batu mabia kwa tika la libanga mungu. Alikuwa mwasa lot. Atiki libanga mungu ata. Aya mama ili endona wimisibo mama leki kota la sama bele. Mama leki ya kufa akenda. Mabele soto sala ka ifuta makakawa. Tokeba na kusala ka ba mabe. To sala tension. To sala ka bolamu. Bolamu nde zapia. Mabe zapia te. Tout ça, la barabette, tout ça, la de bon lame. Moi, ça, le bi. Maman, mon bal qui colle, n'a pas ce qu'on dit, peut-être mon bal, ou y'a un rapinza. N'a pas de bal à Nissant. Mon bal, y'a un escoir, et puis d'un coup, bal à rendre babal à Kamoisi. N'a expliqué qu'il y a situation nios. Qui va payer ça, n'aïe, va foutre un gagnon. Maman, il y a foutre un gagnon, on aïe. Maman qui le loco fa kenana sa mabela kenda. Moi, moi, ça l'obina mobile nanga to bouti bana misato. Namona na bote ki liboso mama. Na komina bana 4. Na revive fe nanga bien. Na zaka na kana maman le ki me mobile nanga to zong senga na nzela na fungola ki motema nanga. Na solo na maman le ki avant kufa. Na limbi si ye na mabela salanga.
mon bali wana pe na limbisi parce que ya ki pe faute na été parce que na ki na choix na été ya zaki na mwasi o ya ye mais muta ye ko tena nzela na ngeza mama leki voilà pourquoi bande ki konyoko langa bolingo o eza motema soki muta za na mutu na lingi mona ba mibale bazaki atiki mwasi na Kinshasa aye ana pota zi mwasi yo azio pona o jo intérim tant ozalaka ki omoni mobali oyo na vandi na ye to vandi abengisi mwasi na ye mais ti atika mwasi na ye alinga mwasi na ye bakabwani te yo tango azio yebo kozosaka intérim ya mwasi wana soki mwasi wana ye yango mona kimota si minzala kimia sani ni akei yo ozosaka intérim bosalaka attention mobali auti afrika atiki mwasi na ye aye na poto bolingani apo nsima wana abengisa mwasi na nga ce n'est pas kalingaki yo ozosalaka intérim komiboma mpona mobali te mobali akokolinga oko yalingaki yo maapres motema eza nango kuna te aboyi na ye aa na oyo alingi mobali wana tovandi na ye tovandi na ye abengisi mwasi na ye obanda kosala intérim ozaki ya intérimaire makoyebisa o te ozosala intérim boza na bino na kati ya ndako me motema ne eza nango ailleurs motema ne eza nango libanda nalobaki émission popani pour le mariage ezala mpona kobebisa te mais ezalaka nde mpona kobongisa awa totika nde motema mabe soki oya kotama melieni to motema mabe tika motema mabe awa biso na émission awa na elia ni tutivi tozaka bato ya koseka toa bato ya esengo nespa ya Marie Paul Lomu toa bato ya koseka toa bato ya esengo a awa pa mameliani tutoa bato akanda te ngai nalinga mambo akanda te nalinga moto motema likundu te motema moko nalinga ba ene te bato ba ene awa te soki oye awa na elia ni tutivi okosukola motema na yo longola ene na kati ya motema longola kanda soki oza moto akanda okokoma moshe soki oza moto ya ene okopambola matema kamo nde bandokende liboso te zala moto ya esengo nzambe akopambola olinga baninga ndenge obilinga nzambe akopambola soki oza na probleme na ndeko na yo kotiango na mito ya bana te yo na yano baa probleme kotiana mito ya bana na bino te makambo na bino ya bondeko eza ya bondeko eteli bana na bino te kotiango na mito ya bana na bino te eza mabe makasi bolingo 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 bandeko moto azangi bolingo akomona nzambe te bolingo eleki moto azangi bolingo akomona nzambe te bolingo nde eleki nyonso Bible elobi na biso aimez-vous les uns et les autres tolingana l'amour est plus fort que la mort l'amour est trop fort bolingo ya makasi l'amour pardonne tout l'amour supporte tonyokolanaka te tosalanaka mabe te ya lelo ya biso yalobi eza ya nzambe mamaleki andoki mota ya mabe ye wana kotina sa mabele te abeli mpe maladi ya mabe oyo epardonaka te ntango ozosala motu mabe moto azolela obanda ozwa punition na yo ntango ozosala motu mabe moto aza innocent bible elobi bana bamabe mpona bino me bakuta bino na mabe te malédiction sans cause na pas de fait malédiction avec cause ezalaka na effet bana bamabe mpona yo bakuta na mabe te soki moto azolela na nkombo na yo eke yo oza na problème na motu wana mabe ekolanda yo mais soki moto alela na nkombo na yo oza na blanc comme neige na problème te mabe mpe ekolanda yo te faut kosala très attention napesi bino mbote mingi bino baye bolingaka ngai napesi bino merci soki otala émission na ngai kosepeli nango partage mpe na bandeko mosusu oyo bayebi mama elia netu te bayeba mama elia netu babizu na bino nyonso ya Marie Paul Lomu je te fais de gros bizu ya Rifini Ngando je te fais de bizu bizu mwa bipopo na bino yango wana nasi bino babizu mingi bino nyonso tu matete babizu na yo lisalisi famille du coeur babizu na bino nyonso tu mama Gisèle Kandolo de gros bizu lisalisi famille du coeur Fifi Kachunga babizu na yo toujours bon moko Clarisse Kongolo, babizou, mwana ntuka.
Carmel ou Kissou, bah bisous. Bah bisous, la binaire, surtout la ligue, binaire, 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 maman, il est à Nito. Maman Deline, nga fula, bah bisous, na yé belé. Hey, dina la no mantanga, dina ngolo, bah gros bisous. Dina la no boni boy, tonga tonga te, yata yu mokote, hey, na mesa na mabaya, ni na wotiki nga ka boy. Ezala ka? Nzamba mawaza na bino, nzamba batela, ka ndena ba ke Dieu vous bénisse. God bless you. Mama Chantal Kile, tata nzambe ka lusaku mona. Mama Paulina Irlande, nzambe ya mawaza na bino batela. Mama Tondo, na lion kuna pa ezali, pesa mama ndi bambote na bango. God bless you. Mungu abariki tata nzambe ka lusaku mona. Nzamba ni benshi ni bana betu bonsi. Bye bye.